Et quand tu faisais toutes ces vidéos là, c'était pour faire quoi? Oyebi, ntango tozoloba na yo, on te juge pas dans le sens que biso nde toza baparfait te, babiso bagrand masumus te. Mais yo, en tant que mwana mama ya bonzambe, ozwi kabaka ta komba prophétesse, ominiki na nzoto te. Il faut banda osala balance mpona bakombo wana. Mama, na kotala pardon na yo, mama, eloko etindi nga nasala elo analyse, parce que natali makambo osali, naye kotala pardon. Et puis mama, likolo nango na cigarette wana ezalaki ya nani? Parce que dans cette vidéo là, il y a une cigarette que tu étais en train de fumer. Par rapport à ya quoi? Ebakisa yo se komelaka na yo, seke masanga mpe sûrement ezalaki mosika wana te, mpo biloko wana mibale so esangani esalaka bombe na nzoto ya moto. Baminyoti ti ekoti koningana, veut dire nyonso elalaki etelemi. Et puis ce qui me étonne dans tout, c'est que pardon na yo, est-ce que c'était un pardon sincère? La manière dont une personne, expression faciale elobaka, ata na koyemba, ata na film, ata na nyonso, l'expression faciale parle. Oyebi, na affaire nyonso, moto akozala nani na nzunzu mpena, oya mpena na nzunzu mpena makasi, mais eza na biloko ekangaka. Il y a de ces signes qui ne trompent pas. Signe wana mpena elakisa tati nakota ye na jeu. Signe mpe elakisa te akotaki te. Omoni eloko abeti oyo, akotaki te. Quand c'est sincère, c'est sincère. La vérité ne ment pas, ezalaka bongo. Donc yo moko oyebi daya kote biso ndenge totie yo. Soki mpe tondimeli yo, soki mpe tondimeli yo te, biso moko toyebi. Yo okoki kolamuka na ntongo, olobi ke ngai nalie na 24. Oui, c'est bien beau, mais est ce que oyebi place mwana mwasi wana azwaka source ya bénédiction na eutaka wapi? Est ce que oyebi réellement moto mosusu ozobenga ye yuma akozala dans? Oyebi Londres, bana magie ya Londres, boyoka bango te, boyoka nde bayemba bango te. Botuna Kofi, abeta bino lisolo. Bana magie oyo ya Londres, Papson Izoebonga Versace, boyoka lia nzembo wana. Tellement déjà que oyo oyebaki déjà nano na liboso. Soki oyebi nga, bato balobaka: "Oh, sans effet ekosala nge eloko." Esala eloko, parce que déjà au départ de cette relation là, Nzambe azalaki te. Ntango yo ozokotala na relation, ozokende kotrompe moninga, oyebelaki nde ezama nazodamela Nzambe nini yango wana na kati ya makambo wana? Justice nini eza na kati wana eya te. Donc tu es livré à n'importe quoi. Et cette fille là, ntango ye ayepa na ye, soki omoni kolinga na olele te, tika ye akeluka lele na ye. Déjà lela atianga litoi, ayebi mpe napesi ye mbote esika azali, atianga litoi na ye. C'est vraiment, ata na ndoto nakokosala makambo na te, na crache likolo ya batomba baparent na nga, nakosala yango. Très chers abonnés de Yokani Télévision, le plaisir serait toujours pour moi de vous présenter chaque tranche des émissions sur cette chaîne. Que Dieu vous bénisse de partout. Ndenge tomesana, ndenge nini na banda émission sans pour autant dire merci à celui qui a créé le ciel et la terre, Tata Nzambe, mokonzi ya nyonso, oyo akokisaka nyonso, apesaka nyonso. Nde nayebisaka bino, soki Nzambe te, vraiment babiso mbema mingi. Soki vraiment Nzambe te, baaccident totelemi, bakokweya totelemi, babitumba tobundi, bakokanga bachaîne toza kaka, baluki basupprime tozali, bamonétisation kokende kozonga, komata kokita, veut dire eza compliqué. Mais on est là, on va se battre jusqu'au bout, parce que nous sommes des lions, on va aller jusqu'au bout. Et bon, on vous promet très bien que le rendez-vous, c'est au sommet, quoi. C'est au sommet qu'on va sortir et on va comprendre qui est, comment on a commencé, où est-ce qu'on est passé, jusqu'où on est arrivé. Vraiment mingi mingi na Nkolo Yesu elongo na biso akomisaka biso. Merci énorme na baye bapona na bango ntongo kozala na biso. Episi sokola e soki yo te, natali kaka bamatos, natali na bi aya, naleli. Merci pour le matos, merci pour tout, pour tout ce que tu fais pour nous. Vraiment, Eyokani Télévision ezotelema lisusu na force ya episi sokola, parce que azongi na force ya ebele. Merci énorme, merci énorme na maman Esther na Paris. Merci maman alakisaka nga bonzambe. Merci énorme, parce que na bonzambe na nyonso azopesa na mbongo na bonzambe. Tu sais, hein, l'évangile s'accompagne de l'argent. Sans l'argent, l'évangile ne pourrait pas arriver en Afrique. Donc ezalaka bongo. Nake kopesa mbote na Hercule Bamvoito, abokolaka bilamba na mvwati te. Papa, nalingi nalata. Napesi susu mbote na nani? Alain Mwamba, mon papa, mon yaya, napesi yo mbote. Napesa susu nani? Napesi Rano na nsima caméra mbote. Bao nyonso batikali seke repêchage eleki te, parce que bosololi te, tosolola ndenge kaka ezalaka. Naye lisusu lelo na mwa deux sujets oyo nalingi nasala mwa analyse. Naloba yango chaque jour que je ne me mettrai jamais devant ma caméra pour essayer d'insulter qui que ce soit. Naza mpe juge te, mais nakopesa avis na nga par rapport à un sujet. Donc naosambisa yo te, na Nzambe na yo te, na parent na yo te, et de surcroît je ne t'insulterai jamais, parce que eza domaine na nga te. Naye kobeta lisolo ya babiloko ezoleka sur internet. Je vais commencer par la servante de Dieu, Mama Gambela. Mama Gambela, on a Été édifié na makambo ebele olobaka. Vous le savez très bien que lelo na Kinshasa ekoma soki moto aza na art de parler, soit akomi journaliste, soit akomi pasteur. C'est souvent ce qu'on voit dans la ville de Kinshasa. C'est là où on est choqué un peu. Est-ce que mutu nyonso aza na art de parler, il faut nécessairement comme servant de l'Éternel, akoma serviteur de Dieu? Mpo nga mpesa na fongo l'église esimba edi na koteya mpenza, kocomprendre ke na teyi mpenza, osati mpe que dimension mpe ya compréhension mpe bato mpe baye na bango, bandimi na bango mpe. Mais est-ce que je suis appelé à prêcher la parole de Dieu? Na ye mona akomi komona, on dirait que selon moi, je dis bien, ça n'engage que moi, selon moi nakomi komona, on dirait que ekomi sentiment. Donc mona moto alamuki na ntongo, amoni kalobaka mwa bien, bato 4 5 bapesaki ye baéloge par rapport ya baanalyse azosala to par rapport ya manière de parler na ye. Akomisi yango sikoyo cop abi te ndenge na oloba bien boye, namoni ke deux personnes nde balandi nga, trois personnes balandi nga, tomema na tokende. Parce que si quelque part on est appelé par Dieu, c'est Dieu qui nous donne la force de surmonter tout ce qu'on peut rencontrer comme difficulté na mosala oyo tozali kosala. Là, il faut jamais l'oublier. Et du moment où obengami mwana Nzambe, nanu mwana Nzambe nakele, pas servante te, pas mwana Nzambe tout court, oza na balimite moko kobitiela na vie, parce que soki liloba ezwi place na motema na yo, tu changes, tu deviens une nouvelle créature. Yango moto esalaka ke bamoto alobaki: "Ah, moto abongwani." Kobongwana eza nani? Eza kochanger. En d'autres termes, eza kaka kochanger. Uyo na français eza kaka yango wana, eza kaka kochanger. Kochanger wana eza nini? Tu étais quelque part avec une autre vie et puis tu te changes en écoutant la parole de Dieu oyo eye komarteler sur ta vie, nde epesi yo bafruit de l'esprit oyo Bible elobi. Galate biso te, eza Bible oyo bino botangisaka biso. Sikoyo biso botangisaka biso Galate, boyebisi biso tosala boye te, toyiba te, tokosa te, tozwa mwasi ya mobali ya moninga te, mwasi ya moninga te, tosala boye, tozongisa boye. On fait un effort, biso bandimi tozosala mwa makasi mpo tokokweyaka kaka, tozobundana na yango mpo tokóma ta tokende na perfection. Tozobundana na yango, nalobi mpe tozobundana yango moko. Kwei, otelemi, bonjo akende kaka mpo namoni kaza ya ngai te, natiki. Mais à combien plus forte raison la personne qui nous emmène la parole de Dieu? Parce que balobi bino bokozala jugé doublement. Eza Bible moto elobi, ezanga te. Vous serez jugé doublement. Donc ndenge Nzambe akojuge babiso oyo bato simple, akojuge yo doublement, parce que yo ozali lokola représentant ya Nzambe na mokili. Mais comment représentant ya Nzambe na mokili afandi, ayoki somo te? Obandi na kokata forme, oyoki no kilo te, ozwi mpe na caméra otie, oyoki mpe kaka kilo te. Mpona je suis sûr ke baposa nzoto ebandaki ti yoki ezwa caméra oyo kopose liboso na wana, baposa nde ezoswaswaswaswa. Mais sala yango kaka na mobali, parce que c'est encore pire de le faire seul, parce que eza milimo mabe na kati ya mutu nde etindaka motu akende kosala bamasturbation ya badegré wana. Sikoyo ndenge comment expliquer dans un même corps il y a l'esprit de Dieu et l'esprit mauvais qui agit en même temps? Na ndenge nini? Donc ntango okoti na église, olingi obanda te ya bato, banda osembelela bato to na liboso ya caméra na yo, molimo ya Nzambe ekoti, molimo ya Nzambe esisi kosala, après molimo ya Satana ekoti, ekosalama te. Soit tu n'es pas de Dieu. Pourquoi? Parce que jamais l'esprit de Dieu peut cohabiter na molimo mabe. C'est la Bible qui le dit. Bino botangisaka biso yango, nazorépéter, bino nde botangisaka biso yango. Ndenge nini molimo ya Nzambe ekocohabiter na molimo mabe? Donc na midi esalaki molimo ya Nzambe, na poko ekomi molimo ya Satana. Oza na interrupteur mpona kokanga kote, ofongoli kote, ofongoli kote, okangi kote, compliqué. Et quand tu faisais toutes ces vidéos là, c'était pour faire quoi? Oyebi, ntango tozoloba na yo, on te juge pas dans le sens que biso nde toza baparfait te, babiso bagrand masumus te. Mais yo, en tant que mwana mama ya bonzambe, ozwi kabaka ta komba prophétesse, ominiki na nzoto te. Il faut banda osala balance mpona bakombo wana. Avant moto azwa kombo ya motu mpo alata yango na nzoto, ne faut bayeba kokanisa. Botika kozwaka bakombo boyokisa Nzambe soni ntina degré wana, Donc Nzambe, bato babangaki esu te, bato bakosakana na Nzambe makasi. Ozo comprendre? Et ça fait froid aux yeux, froid au dos de voir que les gens, une servante de l'Éternel peut faire ça et puis elle n'a pas honte. Vraiment, nakotala pardon na yo mama. Eloko etindi nga nasala elo analyse, parce que natali makambo osali, naye kotala pardon. Et puis mama, likolo nango na cigarette wana ezali ya nani? Parce que dans cette vidéo là, il y a une cigarette que tu étais en train de fumer. Par rapport à ya quoi? Ebakisa yo se komelaka na yo, seke masanga mpe sûrement ezalaki mosika wana te, mpo biloko wana mibale so esangani esalaka bombe na nzoto ya motu. Baminyoti ti ekoti koningana, veut dire nyonso elalaki etelemi. Sikoyo oyebi koza faible, mpo ani ezokende na frontière, oyoki esala nini? Ntango okati forme, obandi kosala makambo wana nyonso, quand tu jouis après ça, tu te dis quoi yo moko? La mosusu mpo mokolo yango wana ojouissaki wana, osilisi oki otiela bana bato maboko, yo moko ose reproche eloko te. Tu dis que ça date de longtemps. Longtemps ya mokolo nini? Parce que la forme que vous avez là, c'est la même forme qu'on a vue dans les vidéos. C'est la même forme, il y a pas de différence. Eza ndenge moko ya kolongola te, ya kobakisa te. Ya degré ke nga moko nakomi komituna, mais finalement, c'est quoi exactement? Mama, botika Nzambe avanda kimia. Totika mpena Nkolo Yesu avanda kimia. Tobanga Nzambe ya lolenge ya solo ya bato ya Bible, ndenge basalaka. Bazalaka bato oyo soki ayebi kaka na faiblesse moko quelconque, aza na manière nini ya kotambolela mpo ayebi kaka na faiblesse wana. Mais oyo aboye ekomi kopesa bato somo na nkele. Et puis, ce qui me tombe dans tout, c'est que pardon na yo, est-ce que c'était un pardon sincère? La manière dont une personne, expression faciale elobaka, ata na koyemba, ata na film, ata na nyonso, l'expression faciale parle. Ça, c'est de un. Et quand tu viens devant nous pour nous demander pardon par rapport à un truc que tu as fait et que tu te sentais dérangé comme il se doit et que tu te sens vraiment dérangé, donc baappel nyonso bozokotisa, parce que je suis en train de parler par rapport à un serviteur ou servante de l'Éternel, je suis désolé, maintenant ne m'appelez pas, laissez-moi finir mes idées et puis après on aura le temps de parler, on va discuter comme vous voudrez, par terre, debout, assise, comme vous le voudrez. Mais pour l'instant, s'il vous plaît, je ne prends pas de téléphone. Donc je disais tantôt, manière na oyo ya pardon, manière ozoyela biso na pardon, oye lokwa neti mwa yanke moko boye. Non, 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 ça peut pas se faire comme ça, ça se passera pas comme ça, madame. Bongo te kokosalama. Tokoki kolongola yo kombo, titre na yo te. Oyebi mpasi na makambo oyo ezalaka nini? Parce que moto nyonso soki yo ne touchez pas mes oints, mais est ce que moto nyonso aza oint? Ça, c'est une première question qu'on se pose tous. Est ce que moto nyonso aza oyo alobaka aza oint wana aza oint? Parce que c'est l'Éternel seul qui sait qui a oint, qui n'a pas oint, qui est oint et qui ne l'est pas. Nzambe kaka nde moto ayeba yango. Comme c'est des histoires spirituelles et vous vous cachez derrière des histoires spirituelles pour nous mener en bateau, nous disant que non, nga naza servante de l'Éternel, moi je peux pas, je ne sais pas et tout ça. Non, si on te juge par rapport à ton comportement, un serviteur de Dieu, une servante de Dieu, il faut être digne de ce nom. D'ailleurs, il y a tout un chapitre dans la Bible qui nous parle de comment doit se comporter une servante de l'Éternel, un serviteur de Dieu de surcroît. Eza na ndenge bapesi ntongo ozala mpona nini boye. Et puis, grave dans tout, c'est que ozosenga pardon na video ya pardon, oyebaki ke kotalama, parce que eloko olelisaki wana fale ya kotalama to ezalaki préparation na yo ya koyambisa biso baba na yo enani album na yo. Ozosala publicité en plein pardon, mama, ata yo moko. Donc tellement que tu savais que bato nyonso basala, batala yango, bato fale batala yango ebele, engouement ndenge ezali sur la vidéo de ce pardon là, olingi se faire un nom. Oye sikoyo, otie sikoyo mbala moko okole yango na publicité ya album na yo. Ça se fait pas, madame. Oyebi soki ovandaki na makolo ya Nzambe, osengi pardon, et puis un certain moment après oye na yo koleka, tout le monde voulait aussi, chercherait à voir réellement c'est qu'est-ce qui se passe là-bas, c'est qui réellement la personne. Mais finalement, on commence à comprendre que eza nango basystème ya bazawadi ya ba yango ka ezoya. Serviteur de Dieu, soyez prudent. Servante de Dieu, soyez aussi prudent. Nga napesaka conseil moko, nayebi te mpo na nini bokendaka kofilmer, mpo na esengo nini, mpo na sentiment ya nini. Bokutana, bosisa makambo en face, makambo nyonso esili, biso nyonso toleki, tosali makambo mosusu. Mais mpo na nini fo bozwaka, bokendaka kofilmaka, bosalaka makambo wana? Tu jouis toi-même et puis tu fais des cris, tu cries et tout ça là, hein? Est ce que makambo wana ekolongwa na nzoto na yo? Même quand les gens te verraient en train de prêcher, banomona kaka bongo, ozala mwa pasi. Donc Nzambe asunga yo oyeba koréparer esika wapi obungaki. Ntango ozobomba lisumu na yo, ndeko, Nzambe oyokisa yo soni, parce que ntango Nzambe abimisi yo boye, c'est que quelque part il a pris le temps de te parler na cachette. Mozwaki ntango ya koyeba kososola te. Désolé, ezalaka ndenge wana. Et la deuxième des choses, mon deuxième point, ce serait de parler de Mimi Kabongo, la fille de ouf. J'ai été choquée, estomaquée en même temps ya komona vraiment ntango ebandaki na titre, nandimaki tellement batitre ya lokuta eza ebele. Nandimaki nanga te, natali kaka na biboa, eza lokuta, mais nayoka na kasi audio yango. Mais ntango nayoki audio, on est tous femmes, nga na mwasi, yo mpo oza mwasi, je sais pas si c'est ma grande sœur, ma petite sœur, je sais pas na ndenge nini naobengela ye, mais respect d'abord, parce que déjà c'est une femme. Oyebi na affaire nyonso, moto akozala nani na nzunzu mpe noa mpena na nzunzu mpena makasi, mais eza na biloko ekangaka. Il y a de ces signes qui ne trompent pas. Signe wana mpena elakisa tati nakota ye na jeu. Signe mpe elakisa te akotaki te. Omoni eloko abeti oyo akotaki te. Quand c'est sincère, c'est sincère. La vérité ne ment pas, ezalaka bongo. Donc soki likambo osalami, baye bavandisi yo wana, bandi kopose yo question. Omoni détecteur de mensonge, so batie motu, elakisaka ke makambo olobaki eza lokuta, makambo olobaki eza lokuta te. Mais détecteur de mensonge, jamais appareil moko esalaka yango. Mo esalaka kaka na mutu, na intervention ya mutu, po comprendre niveau Nzambe atiela mayele ya mutu. Donc ata ordinateur, eza ordinateur na bacapacité nango nyonso, mais pour que ça fonctionne, il faut que l'intervention de l'homme soit là, sinon esimba te. Ozo comprendre? Oh, robot, pour fonctionner, faut baallumer ye, malgré aza robot. Donc pour te dire que ntango biso tozotala, tozomona, toyebi komona ke oyo moto oloba eza ya solo to mpe eza ya lokuta. Ça, c'est de un. Donc yo moko oyebi daya kote biso ndenge totie yo. Soki mpe tondimeli yo, soki mpe tondimeli yo te, biso moko toyebi. Mais nabombi nano oyo olobango na suka. Sikoyo naye mpona nayebisa yo boye: nayebi na monde oyo ya télévision, ya média, compétition eza na ndenge ya makasi. Yo kokolamuka na ntongo, olobi ke ngai nalie na 24. Oui, c'est bien beau, mais est ce que oyebi place mwana mwasi wana azwaka source ya bénédiction eutaka wapi? Est ce que oyebi réellement moto mosusu ozobenga ye yuma akozala dans? Oyebi Londres, bana magie ya Londres, boyoka bango te, boyoka nde bayemba bango te. Botuna Kofi, abeta bino lisolo. Bana magie oyo ya Londres, Papson, Izoebonga, Versace, boyoka lia nzembo wana. Botuna mpo nini Kofi ayembaka partie wana. La vraie magie en Europe elalaka na Londres, elalaka, elamukaka na Londres. Magie ya solo, franc-maçonnerie ya solo, bamagie mpena oyokaka, bamaison ya solo, mutu obungisi mutu sexe, ezalaka na Londres. Siko ntango bino bobimaka bayanke, bolia bato ya Londres mbongo, bokalkulaka mambo wana oyo nalie na 24, et puis osilisi, ozoloba naye kolie na 24. Tu sais qu'une personne qui est blessée est capable d'aller plus loin possible. Moto azoki makasi aza capable ya kosala makambo ya somo, otikala ondime te. Okomona mpena mwana moke azwi mbele, atubi mutu nyonso wana. Mpona nini? Parce que ils se sont blessés au fond de lui-même, il se sent trahi. Soki nga nayaki mpa na yo, en suivant ce que cette fille était en train de dire, ozomona que c'était une fille qui avait commencé une relation amoureuse na Mimi. Mais Mimi, déjà au départ, savait que akomema ye na relation amoureuse te, makolia ye mbongo. Et tellement déjà que yo oyebaki déjà na liboso. Soki oyebi nga, bato balobaka: "Oh, sans effet ekosala nge eloko." Esala eloko, parce que déjà au départ de cette relation là, Nzambe azalaki te. Ntango yo ozokotala na relation, ozokende kotrompe moninga, oyebelaki nde Nzambe nazodamela. Nzambe nini wana na kati ya makambo wana? Justice nini eza na kati wana? Eya te. Donc tu es livré à n'importe quoi. Et cette fille là, ntango ye ayepa na yo, soki omoni kolinga na olele te, tika ye akeluka lele na ye. Yo ozwi, ovandisi ye, soi disant olekeli esprit. Tu sais ce que elle est capable de faire? Est ce que calculer makambo wana oyango? Omona bato bakokufa bamort subite, baliwa moko bakanaki te, likolo bilulela lulela, bizwazwa, bisimbasimba, bikotisa kotisa. Oui, on veut paraître, on veut montrer à la face du monde que biso tokokoka makambo yango. Eya na mutuka, nga mpe na basomba mutuka. Mutuka basomba yango, mutuka basomba yango. Biso toza baroule na mituka 2 3, tozonga mpe bapiété, tochange mpe te. Toza na biso kaka na mokili na comprendre que nyonso eza kaka vie. Ozala nango, okwei, ozongeli. Soki yango na nzela ya Nzambe, ozongela noka, mpo Nzambe moto asala makambo ya ndenge wana. Seulement oyebaki ndenge nini olukelaki ti place okomeli, okozala kaka na même méthode nde okozwela yango. Mais soki kozwa na yo ezalaka na bisengasenga, na biliele, na biyibayiba, mama, prépare toi, un jour tu vas le regretter. Parce que moto apesa mbongo, kokanisa te ke mbongo balobaka eza na makila. Mbongo ya makila. Po ntango bozwa mbongo, po bimisa motoki na motoki na euta wapi? Motoki eutaka na makila te. Yango babengaka mbongo eza makila, parce que na toki, tu mangeras la sueur de ton front. Otoki, motoki ebimi oyo euti na makila. Après bazwi mbongo wana, bapesi yo. Donc à l'échange de ton sang que l'argent sort. Sikoyo l'argent wana qui sort à l'échange de mon sang, yo ozwi yango, olia yango, olobi kolekeli nga, olinga na 24 te. Bobongisa, benga petit, atya na se, bosolola. Yebisaki te: "Nga mpenza nasalaka na makambo wana te. Nalingaki nameka, nabeta mwa 12, mais namoni keke na ndenge mabe, totyango na se." Osengi ye pardon, ça va rien faire. Pardon yaka nango mokie, mais kolibérer na makambo ebele, kolibérer na badanger ebele, koko se préparer liboso. Parce que une personne déjà qui fait ce genre de pratique, ani na somo eloko te, abangaka ni eloko te. Parce que soki bato ebele babatabaka mpona bafamille na bango bamona te, tout ça, ye sikoyo asala yango à l'œil issu de tout le monde. Yoka te, esaleli, esali eloko te. Donc je crois que c'est une grande sœur. Zwaka temps ya kocomprendre, obenga ye. Botya na se, bosolola, mpo biso nyonso toyebi ke okotaki na jeu mpo olingaki kolekela petite, mais petite mpe apikle kaka mpo acomprendre mpenza ke neti kaka. Et puis naopesa su conseil mosusu: likambo wana, boyebaka eza na conséquence na bamisusu bakoya na nsima. Pour que motu moko aye na relation sérieuse na bato mosusu bakoya na nsima, ezala mwa pasi, mpo bakotraite kaka bafille ya théâtre, bafille ya média, bafille balekaka na TV, bato bobebisela bango barelation. Eza makambo oyo soki omoni kosala yango, tosala. Nga mpe déjà lela atianga litoi, ayebi mpe napesi ye mbote esika azali, atianga litoi na ye. C'est vraiment, ata na ndoto nakokosala makambo na te na crache likolo ya batomba baparent na nga, nakosala yango te, c'est pratiquement impossible. J'ai été woa makabelanga mpe akabeli ngai siko na normal, mais osenti kaka banda kobanda na baprix moko boye. Ntango oyebisi ye vérité, akabeli mbongo moko ya normal et puis c'est fini. Au moins je suis quitte, nalongwa na makambo wana, natika yango, osala yango te, nalingi na nga te, mpo na kosalaka yango te, ata na ndoto nalingi na nga te. Donc eloko osalaka te, définis nous que tu n'es pas là-bas. Si tu es tantôt là-bas, tantôt pas là-bas, parce que omoni ke faut osangisa mbongo, osomba mutuka, osangisa mbongo, osomba ndaku, osangisa mbongo, osomba bilamba bamonaka, ofutaka soni mama, okufa pamba, okufa mbeka ya polele, otikala ondima te. Donc c'est ce que je dirais et c'est pareil et c'est idem pour tout le monde. Biso nyonso toyebaka kozalaka na motema kokita. Nzambe soki alobi apambolo oyo, ezala ere kutu okanisi te, ya mosusu ofandi boye, ondima te. Nzambe atie motu moko na nzela no, po topambolamaka na nsima mpe kaka bato. Nzambe atie motu moko na nzela na yo boye moko, omindima te, mais ndenge nini Nzambe okosala makambo ya boye? Na ndenge nini okosala nga boye? Nzambe azalaka na ye bongo. Tozalaka motema pio, mingimingi losambo, mingimingi mosala. Ngai alobaka na bandeko na ngai nyonso ke mingimingi mosala na losambo, yango moto esalaka force na biso oyo tozala ti lelo. Soki te, mbele mosusu tokufa déjà, mpo makambo ebele basangana, babwaka, batindika, basala nyonso, etikala kosimba te, parce que Yesu na motema, Yesu na vie na biso avanda mpenza ya solo. Donc je suis désolé pour tous ceux qui m'appellent, bo se déranger te, bobenga nga après. Numéro mpe eza ya affiché mpo bao baza na numéro te, baza na besoin bajoindre biso. Yango wana un petit mot que j'avais à dire aujourd'hui. Yango wana bopesana na biso susu na ba quelques analyses qu'on a repris déjà à partir d'aujourd'hui et ekotambola ndenge wana na Eyokani Télévision. Je vous avais dit autrefois qu'on aura aussi des analyses qu'on va faire qu'en français et ça serait mieux, parce qu'il y a de ceux qui nous suivent aussi en Afrique du Sud, il y a ceux qui en Afrique du Sud d'ailleurs, ceux-là ne parlent que anglais. Il y a de ceux qui nous suivent au Cameroun. Par exemple, il y a un Camerounais qui m'a dit: «Mais madame, moi je vous suis souvent, mais je ne comprends rien.» J'ai dit: «Monsieur, soyez calme, parce qu'il y aura aussi des contenus en français. On va le faire avec le concours de Irano qui est derrière la caméra. On va essayer de le faire aussi.» Pour ceux de la Côte d'Ivoire, je vous dis aussi bonjour, bonjour à vous, Yako à vous. On va faire un effort, beaucoup, beaucoup plus d'efforts. On va fournir plus d'efforts pour vous faire aussi des contenus, pour mettre en ligne des contenus en français. Et c'est comme ça que ça va se faire. Mais pour aujourd'hui, je vais m'arrêter par là et on va se revoir très prochainement sur un autre numéro et on sera ensemble. Libela. Bye bye.